mbote mingi mbote mingi bandeko babolingo shaloma topesi bino mbote tous les patafiolet bienveni na rendezvous na biso ya shaque samedi toza wa na kati ya chaine na biso even za tv e ndenge tolobaka chaque samedi ezali place de yekola à savoir vivre savoir être. Tocotsera mal l'essentiel moral. Tous ceux qui n'apportent pas ces diffiers, qu'on s'entraider les uns les autres. D'ingégaratolo bakato. Tous ceux qui ont gratuit, tous ceux qui pensent gratuit. Awandais la capena. Tous ceux là qui ont na lingala na lingala peena. Chaque lundi les allées français. Qu'on a tous ceux qui n'apportent pas ces e utaka kaka na parole de Dieu na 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 Bukati na Bible et puis zo gaba enseignements kitoko en français mais awa chaque samedi tolo belaka savoir vivre savoir être ba leso moral ba éthique et puis bitumba ya vie ndeto za nongo na lingala alors soki na nanu au kota na bisote mbala no oyo oza kolanda biso bieneme naesite pas na osenga yo sabone directemant epuis soko sabone kobosana te koklike ngonga wana oyo ya notification mpo ozala notifie na bavideo na biso nyonso bavideo oyo bieneme ekosunga yo ekosunga yo makasi awa tobengaka bal to benga kabiso ba pata donc les gens qui sont bénis biso ba patafiole. Allo, alors ndeyango to comme toi yo zali yo pambola mi pambola pe moninga mususu donc ko garder vidéo te pona yo moko partager ango de la peine de comme souci est pas à la béni de ceci super à pambola la dengue de bénéficier que bon bah yango pour na yo mou yo peut partager un vous c'est comme ça que développement et yo kota c'est surtout n'a pas gêne alors aux allez vous allez gêne maman papa vraiment tant que vous profitez n'a yango liboson abino molobel bel abino papa du ciel tout papa du ciel parce que nazali moto oyo nauti na, na republiqe celeste donc nauta frshema na république celeste jesuis pata fiole yo mpo ozali pata fiole ozolanda ngai bat oyo oyo tobondelaka meme mpo na Batoyo, oyu, babone na biso ete nzambe afungola maninisa na lola mpo akitisela biso babenédictio wana yango tomibengaka bapata fiole alor lelo teme na biso bieneme oyo tokopartage na lendi ya lelo no bo excize nga samedi mpo lendi natiaka ba exhortatio samedi nde yango tolobelaka vie alors bieneme lelo na samedi ya lelo tozali na bitumba contre la pavreté lute contre la pauvreté bitumba pena oyo kaka bitumba contre la pauvreté papa mama elenge kanga lingwanda lelo tozokanga pena lingwanda epui tozobunda biso na kimobola biso na kipavreté lelo komba ya e lelo bitumba ya e lelo ezali kanga penali ngwanda kanga mokaba bongisa yango biebie bitumba ezali contre pauvreté to mpe bozangi oyo ozoyoka partout na monde tros karts ya monde partout soko otamboli bato balelaka kaka kimobola mpasipasi vidéo bnma ekosunga yo lamusanaondeko ana ali La a yeisalandayokaaambo ya tindela pe baninga nayo partage e. ca yango na instagram na yo c yango na facebook nayo partage na téléphone tindatinda na watsappndnda s lndaoala abmsusu yabzbabzba te nde botalaka oyo ezopesa vi ale ozamona moto olembi olingi kolala nzoki eza mpo esunga yo bomoi na yo yo moko lelo toza kobunda bitumba contre kimobola topasi oyo eza korenye na bona mboka na bikolo na kati na bakominaté bieneme ezalagwi moninga zala pres ntango iso bongama zala ya kobongama atou moma beeme po oyeba kosacrifier préset na yo mpo futir to devenir na yo ozala moto ya malonga sacrifie ngonga oyo oyo toza kobenga prese mpo okoma motu oyo ozali kokanisa lobi nayebi te soki bozo komprendre ngai prese na yo to sikoyo na yo tumba yango mbeka oozala motu oyo ozokanisa kokoma lobi beneme baoyo nyonso bazwa chance ya kozwa email na ngai soki nakomeli oyo email depuis pidepuis la nuit de temps okomona sinature na ngai na se nakomaka toujours eza na verse biblique moko nakomaka wana Ne remettez jamais à demain ce que tu peux faire aujourd'hui. Don't put off tomorrow what you can do today. Ne remettez jamais à demain ce que tu peux faire aujourd'hui. im eloko oyo okoki kosala lelo kozela te osala yango lobi ntanke oza ah, na makoki ya kosala yango sikoyo yo ozaozela no a oyo nakosala yango lobi nakosala yango mokolo ezo ya jedi nakosala yango kaka samedi to nakosala yango mwi pi bitumba ya vi bnm ngai na bino so ndenge tozali a toza bapata fiole tobanda kobunda komba oyo ensemble okomona pauvreté nyonso eobuka ekokwea ekokwea soki tozweliyango kaka desisio epui toza détermine ya kokweisa pauvreté ekokwea nazopesao batik na pokwa lelo ao peso batik oyo ekosalaki okwaisa pavrete okwaisaki mobola yango nalobi yo ozolanda ngai makambo oyo ozokanisa kosala lelo kozela te osalango lobi banda yango sikoyo ngana bino tosala ekxercisi wana tobanda yango sikoyo ndenge tozobanda awa bongo totala resultat apres d a t a 4 c a, a. bokopesa nga raison bokobenganga boloba papa diciele antuka an ozalaki na raiso makambo olobaki okobana kobenganga papa di ciele antuka eloko olobaki mela tamwa koka tolingiki okweisaki mobola biremeya alors poki mobola ekpea bienemeto esengeli kotambola na baprinsipe baprinsipe otya baprincipe na vie yo moko koneglige baprincipe na yo te papa mama elenge oyo ozali kolanda ngai ifo e kobanda yango sikoyo nakopesa bino batiki na kopia bino batiki toyekola batiki wana epui tosala yango Na bandi, landanga na bokebi. Ngana zolo ba yondo ruba noroba 1, 2, 3, ti silsa yondo yeba ba combien Pe place on ngana rusuka. Pona le lot, yoko o kuna ko kunana na ba message. O ko ku komelanga message. na message, o commentaire. Et et pina mission ezoya to ku continue. Voyage autosalangwa ensemble. nalingi komotive oyo nalingi otelema nalingi otikala suu na positio wana te eloko ya yambo tope ya liboso aleyo okobanda kolanda oyo ekontinue wana tika kovivre mpo omimonisa to omimonana

groupe ya bato ya liboso basalaka wana eza bamizicie bamizicie soki baosala mosala na bango eza bien eza mabe te me baaparesaka balingi koapareitre cestàdire imaje oyo bazopesa bino okomona ye na sene alati kitoko alati bilamba ya har endenge aza kosepresente an ozamona pena olobi motu oyo aza na mbongo ebele mpo bilamba oyo sademane de la fortune eza pena fo po ozala na mbongo mpo ozala na bilamba wana okomona ye na baparfum bamakiage moko ya makasi tusa e ntango azobima pena ozamona place yo moko ozalotele wow omona pena mbellom obien un belleferm ndenge baparesaka na sene me mingi so kofandi na bango na kuzu na vi na bango kotidienne biename oyo bomonaka na sene wana bato mosusu akondima te kutuye oza so est kosesous estime devant la personne en question kiznga so bamo francais ozokota atalaka e nazosaa befort ezala penalingala yo osesusestimaka oza komkiii ozomonake ye aleki ngai mei ocomprend te misicien wana azosenga yo mbongo ntan supaosengot tanmo azosenga yo mwa mbongo acrédit me otali motu oyo ndenge azalaki ndenge moko na bato na biso basalaka téatre oyo tomesana kobenga bato ya maboke tala bango na baemissio ndenge babimaka tala bango soki bakosala bateatre nde bandrat balukaka placeoyo batrnaka bafilme nabango kitoko epesaka biso esengo bakoluka mpena bacréant na basiti moko ya bie bandako wana bazojue kaka barole eza ya bango te me yo libanda okomonaka ye ondire azali ndenge wana me aza nde mwana te sase azopesa bino kaka image ya ssenario me en réalité azali bongo te aza kaka moto lokola yo na ngai tango misusu yokutu oza na kimia mpe ye pa azalaka na baprobleme na ye me baza bongo te tokozwa ndakisa mpe asoname topesika ekxample na ndenge ya mabe te misicie na biso moko auti kokufa awa mesicien congolais nemaatazalaki kolata kitoko okokompareye na nai nakolata okokompareye na motu te mpo ye meme na range y basaper ye azalaki lisusu na range wana te bango bazalaki baor de commn bazalaki na baklase wana pena ozomona donc na banivou wana omona bapapa wemba bakinchester menea badefao ozomona batu ba, moko ya ndeng wana ozomona soka alati naki lolendo nyonso bozopesa ye valeurɛ otali bilambo oyo azobimisa oyo sa vale bokup d arget me bieneme ntango bato wana bakufa kotali Ma cambo est ma sima ba secret yébi e sima Oh Moutou onandengue nyoswa so zaé la kiwana Otali Au kou Opambole gara nzambé Otali fami opesi gara merci Mais batou boni surtout la jeunesse Talandengue ba influencer jeunesse Batou bakoma ki prayer osana ba n'importe quoi. mokaka bazwa bazala na lolenge wana bafao ya wa degre ya biema wana mpo na nini alingi ye pe apareitre boniboni bo bakanga bango na erope bakota baboloko boniboni mpo babuka baligale nyonso wana mpo anii balingai ba, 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 bo ba, ba, ani ba apareitre mokonzi ba, na bango na communaté congolaise surtout nazoloba chef ya religio wana boyebi ye tres bien mpo bakomisaki yango religio alors chef ya religion ntango akufaki bomonaki atika nini yango nalobaki na video oyo elekaki fo kozongaka kolanda bavideo natiaka na video oyo nalekaki nalobaki moto oyo azalaki na mbongo koleka bato nyonso azalaki na sagese koleka bato nyonso salomo mei na suka ya vie na ye dernière phrase na ye conclusio na ye alobaki anité de anité toute anité alata bilamba ya lolenge na lolenge yabe ndaki kosabiye na felin bilamba oyo jésus abandaki kolata ya latango depuis avant jésus fele ndako na ye or ba marbre ya lolenge na lolenge eloko nini ya koyaki koluka na mokili basi ya ndenge na ndenge yo kuti ozwa basi loko yaye te mei suka na ye alobi vanité de vanité bien em alor biso bato oyo bavi na biso ezal na ngo ntango susu ya bamamemame ya e simba tika kebakeba tozoluka tokoma lokola bato wana to, to apareitre tokoluka kozala na elamba ya shɛr po to impressione bato oyo baza pembe na biso m na ntongo tozozanga ata tiya komela esalaka nsoni ye bieneme mboka oyo badefaka mapa na ntongɔ ti lelo na congo kinshasa rdc ozoluka kodefa lipa me na butu bamonaki o a baro opanzi mbongo okendeoesa bajbonooopaolabato babongo o sokibalan yoiban sitotala badaoyobatybanobaa ah, ndenge bapanzaka mbongo otali penamot oyoaza nabongoebelnnoonlaltaau otali mbeto alalaka opamboli kaka zambe ntango msusu aza kaka nau na ndako mpe ya famie apanzi mbongo kuna me tango azonge na ndako azatuna wapi efufu na ngai biloko na ngai eza wapi bocheli ngai biloko te mpona nini moto alingi ko apareitre oimpressione bato or oh, biename la plupart bato oyo baza na mbongo ebele y toyebi bakombo na mondo oyo soko talielatelena bango okondima kuyu te okondima te okondima te yaya namona motu nalipapa ya mosuni ya, ya. Mutunali, papa, ya bata oyo tobandei kobenga kala azolia ni kaka nguba m na moto mosusu pembeni naye très h meme biso bato eyaki pembeni wana tozomonana mpe psble aaor na ye me monɔkɔ etikalaki eh? e ntango bayebisi biso omoni emeble oyo yaye omoni meble oyo ya ye omoni wana kuna ya ye azosalisa oyo ya sika azotonga bato oyo nyonso bato ya misala na ye aamukanaye unayanganaunae sokotali yeboyondimate bato bazalaka na babilokoana kala bato tobanda kobenga bakongo bakongo ya kala bakongo ya lelo te mpo bakongo alelo bakomanabango ndenge moo aadeoadeoaaabandeobaongodbandundbakomana bango kaapese

ata eloko te tolingi komimonisa komikwa mapeka kare hmm? bamona biso biso nde lolendo ya pamba yaya toza na biso na eloko te me tolingi babiloko ya minene hmm? bato oyo sala resherche tala bato oyo baza na mbongo talá bango ndenge balatako ondima te bokolekana neboye piso bayebisi yo te kondima tekeye wana nazolobaboye avec exprience na mona balakisi ngai tala motu wana oyoka aadtiyey tonaaiyoza naid te, te. otali na pantalo na hemise na sapatu eleki 0 do te me biso bato oy toza na biso neloko te Oh. fuza cheise pamba ti 80d 7d bongo sokozwisapato o oh, bieneme mbongo ebele or mbongo wana soki totiki baprestige wana totiki tolingi to to, na biso koimpressione bato te tokoki koinvestir yango na eloko mosusue yango wana nalobi bandeko epatoe La sobonne la bino ba pata fiolé, bino ba bo bo sa bonana Evenza TV. La sobonne la bino ba ndeko. Boti kwa paraître. Boti ka kwa paraître. C'est-à-dire, bato ba vivara na semblant pour ba impressionner batomousous. azovivre na sambla mpo aimpressione bato mosusu bato oyo kutu bazata na ntina na bino te donc oyo azolakisa bino eza na ngo yang wana te akoluka bilamba shere mei na libumu aza na nzala or bilamba shere wana bieneme sokuzwi mbongo wana konyangonaeloo ooreuti yo ntango nazalaki na afrike bienmei bato mosusu okomona basalaka ekonzo semaine mobimba pena akote azo ocke azo shocke oyo bobengaka matolo wana matolo parci parla arci parla e akokangisa mbongo wana nyonso na semaine sok akangisi yango nyonso wana ekende ya api na weekend omoni ye na bar bakokena okufela soki na bar nini babar oyo esara bakombo wana kuna kopanza bongo akosomba masanga azongi na bakwiti ale bato ba, bazolanda ye aye amonike ye bongo jure mususu mutu moko camarani na biso ezayikakabongo apanzi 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 zoka nde mutu moko azaaki nakutanga pe kombo nayetimudinitere moko wana atuni o oyo azopanza mbungo ebele boyoe asalakawapi a aza naikaa shomer aza kutetidia ngai oyo naza directeur général alépoke azalaki nayo directeur général nazosala makambo boye te toyebiki abangisi nga ngai alobi seki moto oyo aleki ngai na mbongo ayebi mpasi ya mbongo azosala biloko wana te me biso bat oyo tozalabioaioko te esia bongo fo bamonayo ndeti kende kuna pesa d boutei kuna pesa d boutei kuna t bouteil ksala boye sala buye wana baza kolance yo june premier bieneme totika kovivre via sambla mpona to impressionne bato mosusu mb beem Et Zali, à propos, y ma là, ma relation, il y a une relation. Ta la, ba relation, ni nous, à la tout autour nous, na yo. Luka bien aimé, okoma, motou, moko ya sika une nouvelle personne. Okoma, moutou, parse mutu nyonso nde te ya kokomprendre yo mutu nyonso nde te ya kocomprendre visio na yo soki oza so na vizio to oza na makanisi moko boye eza motu nyonso te oyo aza ndingazinga na barelatio na yo nde ntango tozali kokolana baninga na ngai bazali baninga na ngai oyo tokola na bango bayebi esalaki mwa ezalaki lokola vague moko ba seri wana bato baoaki bae bakomaki kosent baeun fille naambolaka nzabe mpo eoo wanaeola ngai tea ban âge oona jeune fille wana basenteye eune r wana baye kotikele mwasi asente bilongo moko andenge wana Eh, biso na baninga na biso ndenge tozalaki na baningana nga wana entkas tomipesaki discipline moko tolobi omonina âge oyo sokosntezalkyacomi defenage tobanaobengso bayi kotikel mwasi oomi da na omit de frenae mwa kende mosika eza te b tozalaki deja na bavisio na bagene âge mpo soki ba, bayei kotikel mwasi fo ozwachrge ya mwasi wana

mpo moto nyonso oteya kocomprendre visio na yo il faut oyeba kosala shoix il fat ozala pres ya koafronter solitude to pe po ekoma na moma moko otikala yo moko po eza meme soko oza na partenere oza na fie moko bozo vivre na ye boza na couple ea basi mosusu bakomprenea pe bavisio ya mobali te akofrene yo sok ozwi motu oyo akocomprendre visio nayo pambola nzambe oyo akosoutenir yo mpambola nzambe a sok ozwi motu moko don mpona ye omoni ekomi dejà gerre alors barelatio mosusu fo kokatago yango bible olobi soki lobɔko eza mpo na yo occasio de tsana nini kata yango cetdire fo kosedébarrase na baninga oyo omoni bazo comprendre visio nayo te silfo koabwanaabwana bango mpo okokisa bambisio na yo soki bokabwani boinani te soki yo zw bakopambola nzambe okosunga bango to mpe bokosungana alo bat oyo oyo omonike baza wana mpona koampeshe resite na yo bieneme eza lisumu te soki okabwai na bango boza binemi te me nalanda nanu nzela na ngai yo nazokendele toviva ya biloko wana bieneme tobotamaki tozokola baning oyo tobotama na bango tokola na bango lelo toza na bango te moto na moto akenda moto na moto aza soki wapi soki wapi nzambe apambolapambola na ndenge yapambolela ndenge ya moto na moto me soki tozalaki kaka esika moko nde ntango mosusu tolingaka todevelope ndenge to, todevelopa boye te somo yang wana fo kotala barelatio kabwana na barelatio oyo baza koampeshe yo odevelope oyo baza kotinda yo okende mosika te eloko ya misato eloko mosusu bienami ezali batem libre na yo osalelaka yango ndenge nini Tango zalana te, Tango zarana klaste, Tango zalakana aktivite moko te Batan libre na yo salakanini, bien aimé. Mm, le pata Batan libre na yo. Consacré. Batan libre na yo wana na ba aktivite. Pona esclave. pandan 5 ans par exemple mpo osepela le reste ya vie na so ko wo, wo wo, anna, distreer, yo mobimba soki oconsacre yango osacrifie yango na bamoma libre wana olie o se distraire yo oconsacre yango na baaktivité omikomisi lokola moumbu ya eloko moko ozolinga eoy ekokisemela yo eko maya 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 maya. reste ya vie na yo bieneme eza question y discipline eza question y discipline bieneme biso toya na bamboko oyo papa te mama te ndeko te fami echela tadiferente ootala okobanda wapi okosuka wapi oza tala mutu mpe o akobengiso kuna za te me olobi ngai ilfo nakende ilfo nakoma mboka wana sekret nango ezalaki nini déterminatio ntango naza déterminé epuis jemsuis sacrifié na je batemp libre wana, oh, na nga wana oo kobangano te naza étudia ntongo ngai wana nake klasse après cours nake misala na, na misana, biso wana tosalaka ya baétidia po okodisamw eloko ekosunga yo futa ndako olya tousa ntango ozongi ndako ta wana obandi koconsacre na kobandela wapi na kosuka wapi ntango naza na ékole te si bademarshe ya pototi bademarshe ya kovoyage oyo omona pena okei na baplace oyo okandaka te okoma na vie okomi yango silsage a kotambola makolo natambola makolo yaya nazwa bariske meme ya butu mpo kaka nefiske eloko moko ebima bapesa o ti oyo tala eza boye sala boye ala boye sala boye boy. Eko ekoya koluka yo na ndaku te ekoya koluka yo na ndako te bieneme yo nde il fat landa yango place yango ezali <laughs> ndfolandaango place yango ezali bine alors il fallait kosacrifier ko période wana nyonso wana falai kosacrifie yango ekoki kozwa yo e, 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 e otanda ane mpo ngai ezwa nga un anée te dx ans te ti ans te adelà mamalembe malembe nayebaki kakauo ekosimba ujour yo mpe ndenge oza wana ekosimba soki ngai esimba yo mpe ekosimba ekosimba bieneme kozala nde kaka kidiba te elamuka yango nomonine aza kolamusa biso tolingi tolamuka oyo olingi okoma alobi banda koprépare yango lelo kaka na minite oyo sok olingi otikala kaka ndenge wana problème eza te me yebako okotikala ndenge oza wana te okozonga kutu nsima okotikala koleka ndenge oza wana na nsima parceke monde eza koevoluer yebela batem libre wana komona ko te keno makambo oyo osalaka wana ozobeneficie atana eloko moko te oyo na batemp libre wana okoki deja kosalaka conception ba makambo ebele luka osacrifie un anée d ans t as 4 5 ans mpo reste ya vie ezala bien osalaka nini na batem libre eloko mosusu ezali bae to mpe babuzoba mosusu tolandaka na ba réseau sociaux basali boy bapiblierbabiloko wana nde biso esaa eaoanda bap oyoki te tozobenga kutu me babiloko ndetio nga nazoloba oyo okobenga motu te okopartage mpe te me naza koencourage oyo opartage yango obenga moto yebisa ye emissio koti papa disiel kuna azosakola yebisa ye kolia kolekisa batem na bavideo kokende ba kasino kobeta ba g ko ko de 4rte ba g de 6 beneme ekokomela yo lokola addictio Dingue, bah tu m'poses comment bah ba addiction, ya ba masturbation, bah zana bah addiction, ya a drogue, bah zana bah addiction, ya a alcool ainsi de suite. Et comment vraiment s'occuper salie zomona autant de monde à qui est bien traité. Y a pas au commandement wana. S'occuper na vous a donc ifo eloko moko ekɔta ebebisao eh, motu wana oyoki bien bieneme ntango oza kotedivertur kokanisa te ko ndenge bato balobako nazoboma ntango nazoboma ngonga yo okanisa yo nde ozoboma ngonga me tika nga nayebisa o ngonga nde ozoboma yo yo nazoboma ngonga nazoboma ntango te ntango nde ozoboma yo or oh, okaki koprofite kosala ata eloko moko na moma wana ata eloko moko okokaki kozwa informatio ata moko kozela alobi te o nakosala yango lobi yango nalobaki na ebandeli eloko oyo okoki kosala lelo kozela te lobi nde osalango ntango oza na makoki ya kosala yango sikoyo osalaango mpo oyebi te lobi eza ya nzambe proverbe 27 alobi eloko wana ntanga ango totangaka bible sala yango bima na ba addictio wana babiloko wana ekanga yo yango mite koma kocontrole oyo masanga bbaje dazar wana bajet de carte eh, okende bacasino kobeta banintendo osomona ofandisomonaosala atyo wana ok osali bamasturbatio well, okay, so okay, ba, e, na yo ok st oke omela masanga doncea ekomi kocontrole vie na yo oaeianangaroo

oluka kokree eloko moko boye mpo olongola pauvreté to mpe kimobola elongwa ekoma mosika na yo sacrifie vi oyo ezalake no olingi o, o apareitre omimonisa bato bamona yo ke ozali bongo or en réalité ozali bongo te sacrifie vi wana tika yango e zala normal zala yo zala yo yaya zala yo Sacrifier, vivre, à a apparence. Bible et peu ou on a bandatongo. On va dire l'apparence trompe. L'apparence trompe. Et la beauté vaine. Hein? sikoy ntango olingi babiloko wana yo moko oza komikanga okodevelope ndenge nini ri barelao oyo omoni ke no bozotambola nzela moko te cetdire bavisio na yo ezosimba te bazosoutenir yo te ntango su bango nde baolua baco bacrrmb mpona kobenda yo kozindisa yo ooodevlope eza te sarie barlaio wana sakrifie yango tinda yango mosika na yo tikana nanu yo moko bunda nanu yo moko bunda kaka bunda nanu yo moko suka na yngo bokokutana kaka bokosangana bo lisusu ndenge toomona bato mosus basangani lelo eza mabe te se bien Men bunda nanu yo moko sacrifie nanu barelatio wana bunda nanu yo moko zalá pres ya kozala yo moko obundi nanu otala soki okokisa visio na wana soki te malamu okabwa na bato me otikala na nzambe e, soki otikali na nzambe ozal na nzambe bieneme elonge kozala sakrifie badélire oyo oh, osalaka na batemps libre na yo ntango ozalaka na batemps libre sacrifie yango consacre yango na baaktivité mpona bieneme baaktivité nini oyo okoki kosala banda kosala baproje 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 osacrifie tan wana oli ofanda toosala nini ozwa te so. Reposate, repos royati, ta ou non ko ki sa vision, nan natinan ko ki ma na kanisa, bo objectif na na ah. Enfin, na fan arabe, ou yon po, après. Non. Sacrifier. ba babilo, mike, mike, ba jet d'azar, wana, ba babilo, go e bom arabe, bien ewe, l'extra air, badam, bien aimé. Je me rappelle, ta ou na mm? Afrique. nazofutela na, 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 na mwa studio moko banda na bandakofutela na lopang wana tozalaki na garço moko oy azalaki mpe ndeko na biso ya bakasai bieneme nzoka ndeko wana shaque jour okomona ye bozobeta badame tntokwa bozana badame ba gds ma so o na ayonaanmtyotaamonaa mwambongo bosikoyombono yangoy amona yngo ndenge nn tolekisaka n bar ya badame banini so tokomi na fendmwa yekutaaonatidede t moi en avance Hoy, hoy, Ma, ya, me biso soki tokomi kaka donk ble 22 ba le 23 okomi koluka bawana kofuta ndenge nini le 26 ekota te le 28 ow mo apongi eza susu te mes ye se0s probleme nzoka ndek oyo ntango tobetaka ne badamu wana ba gde s wana ye abimaka deja 5 hr akeilere ke wana bagence ba er, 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 so ba na mbuji mai bafoni fo kokende ntongontongo 5 oplus tard 6h sh 8 h i asilisi bamakambo nyonso atindi babiloko na agence bake batekeli ye babiloko batindi mpo swate bakosomba diama bazongiseli ye ye ateki babiloko mwna ndenge wana bakoli azotinda bakendeka koteka kuna soki bateki na mbuji mai bakota bakananga kuna donc ti boobeta ne dame ye ayebi kuna agence ezosala azalaki pe afungolisaki pe agence naye ya foni apart ndenge atindaka biloko ye mpe atia bato nde basalaka agence ya foni ler wana e, e, teknologie ezalaki boye te bazobenga bato po na foni bato kaka moke bazalaki na batelesele ba, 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 wana epui ntango batelefone tele, ba, ebimi ezalaki ye minene wana bamotorola wana minene bato mingi ba, ba, te bazalakina akolekisa bino babata wana nzoka ye mbongo ezokota yango moni azosepela so na g de s azobeta na madame tousa eloko wana ntango naya koyeba ango epesainga mayele naobi nga nde mnazakidiba alor longwa na babiloko wana bieneme sino yakokomela lo addictio longwa bato mingi bamelaka masanga bato mingi bamelaka sigarete badroge soko tuni bato wana bieneme lepatafiole ndenge nabengaka bino omonake baza na baraiso ba oyo esalake bakoma swat komela masanga mingi sat komela basigarete st badiamba swit badroge ba swat babiloko wana bakopesa bino baraiso bamisusu bakutana baproblème ebele bamisusu bazala influence epai ya bato mosusu e bato mosusu tellemen baza na baproblème baza stresse nde bazoluka basedebarrase na bastress wana yango omoni sikoyo bamelakamelaka biloko wana swati masanga po abosana swat nini bie name alors yango nazosenga bino bose esakrifie na biloko wana tika, tika basigarete tika masanga ialkohol oyo oh, nyonso obengami alcohol masanga wana tika tika badroge débarrasez vous de toute ce choses là bieeme twaka par exemple mbongo oyo omelaka cigarette du per au 3 par jour omelaka combe et pake ooesaa d jo stpekaaourn moo sok okangisi mbongooyo osombaka batige ya sigarete wana ya mwa mobimba mbongo oyo odepasaka na sigarete chaque jour okangisi yango panda u mois ekopesa o mwa some moko boya te eza muke me okozala kapable ya kobanda ata kommerce okoki kobanda ata business moko ya muke kaka na mbongo wana omoniki eza tè eza bni ke ntano ozomela ezodétruire nayo santé na yo epuisome ozomonake tnumponalongola es bieeme ekolongola yo es wana te es wanaalohol igareteoge ekofaire disparaitre basusi wana te susi wana e kozala nango kaka ato lobi bunamela nakomi na kwiti mpo na, na bosana ntango kwiti ekosila susi wana pe zongi baproblème wana eza kaka wana yo nde motu osali perte e, omoniki ezokoede yo te lo contrare ezodétruire po tosante na yo alors lelo nazosenga biso bapata fiole tosala nini tosakrifie babiloko wana tokabwana na yango tokabwana na yango bieneme kabwana na yango eloko mosusu naosenga kokotaka na motu te kokonte na mutu te epui kozela ko, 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 ko te ke okozwa epai ya motu boye to motu osongolo kozela eloko oyo epai ya mutu te kokonte na motu te kozela mpe eloko epai ya motu te epui yo moko kodependre pe na motu te trs prncipe ya vie trs prncipe ya vie na pesi yo soko oza na bongo baprincipe oy napesi yo ekangi vie mobimba ne comte ya personne nattend rien de personne et ne dépend de personne sino tiva être desi soki te kozala desi mpena okozala desi yo mokonde sokotaleli motu déception même bible elobi yango modi lhome kise confie alhome sokotaleli motu déception ga. ata ndeko na yo ata papa oyo aboti yo mama oyo aboti yo papa nayo mama nayo konte nau na yo moko parceke motu aza motu soko opesi ngai bien bo napamboli nzambe me soko opesi ngai mpe te nga moko nakovivre nazobundabunda nayu na ndenge na ngai nazobundabunda nau na ndenge na ngai opesi opesa te ekolongola ngai baobjectivité na ngai te oyo naza nango sok opesi ngai gloire a die opesi te nazokoba toza na yo na etumba ya vie si, kokanisa te motu moko nde akoya asilisa o pauvreté te akoki koede yo me po pauvreté esila to elongwa yo moko yo moko pena donc yango nayobi lelo teme na biso bi ezali bitumba contre la pauvreté batai na biso eza contre la pauvreté yo moko tala nano bambongo yo ozwa oyo bakabela yo meme pai ya bato babiloko oyo bakabela oyo baopportunité oy ozalaka na ngo yo okoozala na vi oo oza nango wana bato oyo yo kutu oyeda talá lelo ndenge bakoma okoma koanvie bango lisusu me bato wana liboso na oyo bazalaki eloko te yo ndenge ozalaka yo yo ozotalanga ko ndenge ozalaka E, bazolanda yo, bazo yo. Bazo yo, ba. yo ba nani alobeaka na ntina na yo te bato baba ndaki koanvie yo bato bazosenga yo kuti ozokaba me bato oyo bandaki kokabela lelo tala ntano mosusu mpe barekonectaka yo te ntano mosusu pe boye basalela principe wana ba, ya kokata no barelation ndenge nalobaki e lobengi boye teléfone mpe elekaka su te okomaka etikala ya lisolo ah ye mpenza naye parceke barespecte principe oyo dependre na nzambe yo moko na nzambe eza victoire Me na mutu te paya mutu deception paya motu déception kokonte na motu te kozela lo ko e pe loko te epai ya motu pe kodependre na motu te nakomi na nga presque na suka meis avat nasilisa yo ozolanda ngai lepatafiole sacrifie pe pongi na yo bato mingi lelo meme surtou na kini bageune oman akoma pongi ebele pongi ebele mpo na nini ezobende loko nalobaki ya liboso azolala azo wana mingi mpo asaya nini abenda bote don ameli kaka ata su mwa potopoto ale pongi aobima na moi te mpo poso ekokuba me soka alali mwa mingi ale abendi bote na pokwa mwa poudre ndenge ezalaka kaka ale na babilamba wana ntano mosusu modungu mpe ntano msusu bilamba ango pe amodungu lisusu hmm. ala abimi rendezvous wapi abasheri na baba mosusu alaliti na bapokwa ba memi libenda me esali ye mwa nzoto bango bakomabono ah, sexi basi baoma baandaa bongo balandaa banzoto bo. ba wana melimwa potopoto esali yemwa sexi yango tokomi na bajigolo ebele lelo e sala soni olie mibali babala basi basi bakomi nde kobala mibali mpo na nini pares ebele apongi yo ozolala pongi ozolala na yo olali oyo na ta wana okoosala eloko moko te nalobaki likambo ya tems awa okoaki koprofite kosala eloko moko boye tika bapongi ebele sacrifie pongi bele, kolala mingimingi te consacre tem ebele na baprojet na yo lona lelo mpo obuka lobi tika nzambe abambola bah pour ça et mettez-m'en abino ils allent positifs bah pour ça ils allent vraiment positifs navin abino et mettez donc les désirs de votre cœur que Dieu réalise le désir positif de votre cœur sacrifie-toi aujourd'hui pour ne plus te sacrifier le utur wana parole na nga ya suka mpona émission oyo mibonza lelo mpona futir oyo mibonza lisusu te sacrifie toi aujourd'hui pourque tun puise plus te sacrifier dans le futur kuna voilà. ekozalaka récolte bobuk vraiment que les églises de ciel s'ouvrent et que Dieu vous patafiole que Dieu vous patafiole vraiment et puis quand vous êtes patafiolé, patafiole aussi les autres ok des tout qui kanisa ça bah ou bah pe ba ou yo bah comme l'arabiso t'auras pas qui comme l'arabiso un message toujours pas numéro to passes pona message na WhatsApp kobenga to kosala mpo na likambo susu te koma kaka message sot ooakoencourage swt sugestio sot biloko mo consel na ndenge ya bien yango nde topesaka nimero wana ok na nsuka tokopesa bino nimero yango lisusu mpo na korapele bino botikala na yango me tozoyebisa lelo tokanisi baye ya biso pichuleezoka ke dietepatafiole lauti e k okay? mama fo afi oyo ya bamvila tika nzambe apambola yo beni emmanuel nzambe apambola yo niklete chumbu na angola nzambe apata fiole yo mpenza uh, babi na londres mama na beni kedie tepatafiole lauti e noel mofundu mwonami kedie tepatafiole ok sandra zinga Oh, kedie okay, tebenisa <coughs> okay. mama olive buku oh tika mama oyo azosala kwanga na états-unis ondire kwanga ya bateke kwanga moko pembe pena kwanga choko lokola kwanga bateke epuis elemba ozoliango ndiri ozolia fufuo ya congo central oh ye sikoyo atekaka na ye te ye ezalaka kaka komande sok osalisi commande na yo kaka mpo ekokomela yo partout oyo ozali benga biso na nimero wana obi ekomela biso na nimero wana sok oza na posa layngo yo moko oo okopesa biso raison mm -hmm. okomona pena tuka <coughs> mama olive nzambe acontinue kopambola yo natalie ya tuka canada tokanisi yo mpe alin mozombo tokanisi yo pe na angola um, enis kumbi oh, mwanana ngai ya bolingo soki natangi enis directement fonakanisa pe moning star fonakanisa janel baruti fonakanisa odet chikusai yokutu fo benga ngai fonakanisa uh, refis baruti uh, v kedie vopatafiola epuis pakasa gigi kedie te benisa niklete lwaka kedie te patafiol bandeko bozali ebele vraiman nzambe apambola bino bokontinue kokoma botya na bakommantare soite botindela biso bamesaje na nimero oyo 2 15941 48 17 Comment message na WhatsApp et comment la biso, ok Pour le lo, tout ce qui est on a, tout. bien aimé, tout chaque lundi dès parole de Dieu exhortation et en français et puis chaque samedi dès le de macam pour Na la chaîne biso heavenza TV. Ceux qui n'ont pas abonné, en tout cas abonnez-vous. Abonnez-vous massivement et puis partagez, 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 ok? Ceux qui s'abonnent, qui bout ça n'atteint cliquer, notification, ok? Sinon, tu la prochaine édition. Que Dieu vous patafiol. Bye.